Mbote bandeko balandi. Mbote bana Congo, peuple Congo. L'air est grave. Nasali message oyo pona koyebisa peuple Congo que l'air est grave. Congo na biso eza kokende. Congo na biso eza kokende pona mabe na biso moko. Biso moko toza koteka mboka. Pona ngai nazala na préféré na funda ndeko na nga na boma ndeko na nga pona ngai na seretive. Mais na bosani ke bana oyo nga na boti na poto bakoko na biso baotika la santé. Mboka na biso constitution baza ko respecter te. Article 72 baza ko respecter te. Article 111 baza ko respecter te. Article 111 elobi ke mopaya koki kozala jamais présent à Sénat ni à Parlement. Mais l'article 111 Vital Kamerhe azalaki présent ya assemblée. Na 111 Léon Kengo Wadondolobich aza présent à Sénat. Ti lelo constitution mandat esila azaka wana. Article 64 eza koloba na biso toza na droit ko se soulever to bengana mutu nyonso aza kokamata pouvoir par la force. Tozali pays indépendant souverain bande. Soko biso to telemaki na Londres. Tolobaki mboka eza occupé. To telema to bunda. To telemaki te po to sala kaka ba théâtre de chez nous ya ba comédie, to sala ka ba vidéo, to sala ka ba marche. Peuple akendeke mikolo nyonso soko mutalinga bunda bosalele campagne mabe. Ba biso to kei liboso. To sangisi bande kwa mapinga po ba bunda kaka bino ba congolais bofunda biso. Belgique afunda biso, Londres afunda biso. Na yete pona tanga ba kombo na bino bomiyebi. Sikoyo kaka bino boye ko rejoindre combat. To yepsi bino ke nzela wana ya ba élection okoyi ko longa yango te. Boye ko diaboliser biso. Bokosel biso makambo. Bo sali nini bo désorienter peuple. Bo désorienter diaspora bande. Et vous avez des combattants, des patriotes résistants. Vous n'êtes pas des patriotes résistants. Vous êtes des bébés. Vous avez sa image et résistant. Vous avez bien que vous avez des combattants, il y a des partis politiques. Vous avez infiltré biso. Et vous avez une idéologie, il y a parti politique. Vous avez un combat de résistance, c'est comme il y a IDPS. Il y a IDPS parce que IDPS il y a des ordres dans le combat de résistance. Entre-temps, IDPS, il y a des parlementaires, dans le parlement, il y a Hippolyte Kanambe, alias Joseph Kabila. Mais bien nous avons un mabé. Mais bien ça au salama. Bande ko basa ko salama be. Bolingi ko lobate pona ni. Bato basa ko violer ba mana bisu banani. Ba Rwanda. Roger Lumba la zana nani. Roger Lumba la zana ba Rwanda za violeur. Aza sanguinaire bandi ba jona le lote. Mais Roger Lumba la za ko na France. Aza ko na Belgique. Aza protéger na banani. Na bande ko na ye kaka. Mais ce que tu lobby, vous avez des tribalistes. Mais puis sur la bino banane, plus tribal que bino. Bandeko, dénominateur commun à Congo. Botika, et loko ya mabe boye ko kotisango na musika na diaspora parce que na Congo, tozali bana ya maman moko tata moko. To balana, to bota, mais oyo bino boye ko lakisa na diaspora, kindoke bimi na mesa. Mais bo freiner biso, bo kosi biso, bo lobito ke ne ba élection. Rozongisa ye na Rwanda, nzembo ngo boyemba ngo sute bandeko nanga. Soko bolingi Congo, pona nini kindoki ya boye bandeko. Tala lelo boko mokabwana. Bino bolobaki binoti. Muko biso okabwana. Muko nuko bomba na bino na bino. Mais toza na 8000 km mes frères et sœurs. Totika manipulation totika boluka succès. Ongai. Boyebi eloko te botika. Bolanda bato oyo bayebi. Bato oyo basalaki ndako. Ba immeuble. Ba monument. Eza na ba architecte na bango basala. Eza na historique. Mais bino bobo historique ya résistance. Bobimi bino na bino onga grand combattant, onga grand boy, onga président, onga boye. Mais ozana secret wana ya construction ya base te. Noyau ya résistance. Ozana yango te bandeko. Mais bo diaboliser biso. Bandeko, na 2011, osalaki ba cassette, osalaki ba vidéo contre ngai. Mais est-ce que bosi bozongi pona bosenga bolimbis? Jamais. Est-ce que bozongi po boyebisa peuple que tokoselaki
ikala songanzila makambo parce que alingaki président élite yango tokoselaki makambo mais président eli aza kuna résistance aliaka na occupante biso na résistance tokoki kosalela opposant campagne te ba propagande te la résistance il faut lobby akanga ba criminel la résistance lobby il faut à diriger Congo na ye à sécuriser ba frontière à protéger peuple na ye yoza opposant oza ko reconnaître le gouvernement en place donc oza ko reconnaître politique kanambe na ba occupant comme ba gouvernant bino boza ba opposant boza ko accompagner système mais résistant accompagner kate mais bino bolobi bo ba combattant bosali kaka 2 ans 3 ans bolobi za ko umela loko les aïe ko umela bosala ki ba déclaration ba bande des alliés ba archives des alliés mais est-ce que possible au mona bakolo Congo asali ba déclaration que ngai naza ko soutenir politique kanambe o ngai na ko benga lisusu politique kanambe kolonté comme les Kabila non biso toza bato ya conviction ngai na ko changer na ko se contredire na conviction na ngai te bandeko boyebe loko bolingi ko peuple bandeko ya diaspora baswa diza ba combattant pona nini kindoki ya boye et boza ko loba kaka osili pe soni boza ko benga kaka bato ba marche mais bambongo minute ezali futa soda futa kudu abunde lekolo na ye bandeko babaka bakokwa pona ekolo bandima bandaka la babunde la Congo mais soko tolingi to luka makoki pona to sunga bandeko wana tozwa solution ya résistance kaka bino ba combattant oyo satana telemisa ki pa bokote la biso bo détruire biso na combat mais na muno kaka combattant nga combattant jusqu'à la mort combattant jusqu'à boniko bandeko langa totika ba blague na makaba Congo totika ba ventile na makaba Congo bozako kosala ba alliance na ba M23 bozako sala ba alliance na ba Camere bozako sala ba alliance na ba PPRD bokanisi biso nzambe wana za komona bino te makambo sala kana bituna na moyi bokosi tala place bo memi peuple tala place bo memi diaspora so bo lingo continuer ka continuer non la résistance a dit non il y a un créé qui front commun à résistant tout ça li front commun à résistant parce que tolingi ba grand combattant ba grand résistant mututu to ya to sangana front commun à résistant ils ya mbanda te ils ya pare côté ils ali biso ba patriote résistant nde to lo pesa ki ide wana apare ko azali adhérent na kati ya front commun parce que azali résistant idéologie oyo biso totelemaki nango mpo na ngai lelo na lancé bakombata bobima mokili mobimba ezali idéologie oyo nazwaki na kati ya Pareco parce que nazalaki cofondateur moto ya bandaki ya Pareco na Royaume-Uni na 2004 na ntango wana bino bagrand combattant lelo bozalaki te mais boolata batenia basoda bagénéraux bokomi ebele bacolonel bokomi ebele mais tokita sikongo nge koki tokita na terrain ndenge tozali na ba 2010 2011 sikongo ngai na sengi appel tokita parce que tant il y a ba marche na ba nini ezali susu te nous devons sauver la patrie ou la mort soko yego kosala ba comédie na yo marche mani pour ba mono na marche yo wana ozwi micro oza ko ganga osala vidéo basi ba mona yo non ezali vision absolue vision na biso ezala ki la résistance jusqu'à la libération totale biso toza ba terre ya front mais lelo yo kaka bino boyaki biso tokanisi boye bo rejoindre l'idéologie ya résistance pour to libérer peuple na 8000 km peuple bazui otage bazui peuple otage na 8000 km biso tokimi na musika to tindela message na ba preneur d'otage ke boko mona tokoya non peuple na biso pona nini boko mali ene boye ba mama batata bofungula misuti lelo ba yibi yo lobi ba kosi yo lobi kuna ba yeba kosi yo boza ko nanda kaka batu wana baza kokosa bino ba ko yiba bino na minute yo IDPS azana 50 députés na parlement bazana ba membre na CENI ya malumalu bango na baza ko préparer après ba relève na ba élection 2016 lisusu boza kaka ko comprendre te na yo baka na bino ke papa Tshisekedi akokoma président te toko voter ye mais akokoma te parce que zali match a beti suite ya état médical na ye na senga ka bato IDPS
bon même la biso certificat médical il y a papa Chichi parce que naïbaka qui a une perte de mémoire docteur Assassi Yagi c'est à partir certificat médical wana ndeba Louis Michel na ba George Forest ba yeko sala papa Chichi chantage ba promettre que à même peuple jusqu'à 2016 5 ans kaka on échange ya biloko iboye bi akomi na yango asombi banda ko banini ba hôtel na ba Afrique du Sud Congo za ya mutu te Congo za ya famille te. Nous devons suivre et respecter la constitution congolaise. Soko maman na yo azali angolaise 100%, ozali éligible était comme candidat lobby ya président de la République. Article 72 eza ko pesa yo ordre wana te. Alors to komi ko landela na no constitution parce que Congo komi loko la kota bima. Non, sentiment ezate. Oh parce que za mona ya boy. Oh parce que za ndeko. Non. Congo za mona te bien de côté. Ba ko tuna maman no ekolo ni nani? Ekolo maman na yo. Oh maman na za 100% angolaise. Papa na za 100% congolais. Oui, d'accord. Vous êtes congolais. Depuis melo nationalité te. Mais la constitution et lobby que okoki ko ma président ya Congo te parce que maman no azali congolaise te, maman no azali angolaise. Maman no azali burundaise, papa no azali rwandais. Okoli na Congo, oui. Topi melio Vital Kamerhe nationalité te. Mais nationalité congolaise basenga kayango. Ça se demande. Ça s'octroie par une demande et une naturalisation. Et une naturalisation wana et bandakana 15 ans. Il y a essayé. Après 15 ans, il y a une nationalité libérale congolaise. Mais yo yé na Congo. Vous avez mon paya étudiant. Natango ya Mobutu à l'époque d'Isaïe. Aussi, si ba étude non en 87. Na diplôme na yo ba komi prénom na yo Vital Kamerhe Rwakanyak Sixize. Donc vous avez étudiant étranger. Il faut 5 nationalités. Ukoki ko bomba manasima ya mwasi na yo te. Qui est au bon moment na mami qui est Boji parce que papa Boji azalaki compagnon de la révolution membre du comité central azali Mouchi yo ko bomba na sima belle famille na yo pour le bobi yo za congolais non Vital Kamerhe n'est pas congolais il est congolais aujourd'hui peut-être par l'usurpation oui mais il est d'origine burundo-rwandaise donc Vital Kamerhe il faut senga à ça la demande légale il y a nationalité na yé bah c'est asenga ke na kola na Congo na tanga na Congo voilà na sengi nationalité individuelle yangai aba étudier dossier de ba pesi nationalité et koki ko pesa ya comme député comme ministre on disconvient pas mais a comme président ya parlementaire a comme président ya sénat a comme président ya république démocratique du Congo té parce que ba origine na yé ezali ya libanda. Depuis même mon nationalité, Congo ya lobby tokolanda constitution. Parce que nous avons dirigé toujours na violation de la constitution. Bandeko, ngonge komi grave. Nous avons belé à kolobate. Nous avons benga. Nous avons soit le bas ko wa pone école. Combattant soit le bilé là ko ma pe mapinga parce que nous avons maka soda te. Akoma ka soda. Nous avons politicien te. Akoma ka politicien. Ndeko nyonso yaza na souci abundela mboka na ye a rejoindre biso bakolo Congo. LBK a rejoindre armée ya résistance ya Congo. Armée de résistance Congo na kati ya bilisanga bakolo Congo. Totika nano ba théâtre marche boye. Tout ça la mobilisation ya fond to sunga ba soldat to za solution un point to sauver patrie na biso na peuple soko to lingi vraiment et tout ça ko mibenga ke tout ça ba grand combattant to lingi mboka mais biso to loba to roi tout ça bibembe tout surtout kufa pona Congo. Alors nous devons mettre de l'ordre na mboka na biso ba tata wana ba kosi biso ba politiciens ba kosi il y a pas des opposants na Congo il y a pas de politiciens na tien na mettre bango défi so ba lingi to sala débat na même la constitution na ndenge ba violation ba ko sala et na intérêt ya nini baza ko mona makambo wana message oyo eza ya ba roi ya ba parlementaire na ba sénateur est-ce que bomoni parlementaire rwandais oyo aleki na parlement panafricain te boyoki ba revendication na bango te que mabele ya Congo ya Rwanda ekota na Congo
Goma, Ruchuru, Bunanga, et bino bovandi ba sénateur, boza ko luka susu, bo reconduire batouana, entre temps, les Camerounais, nous, on zali ba okende ko 300 km na biso. Et vous nous parlez de charabia, pour na bino bozo bambongo. Et les Fumutoto, et les Lisanga Bonganga. Mais bino boza ba politicien, ya ba mboa, pour na mabumu na bino, bo kei koloba, bo kamati Léon Kengolobich. Des pères polonais, deux mères rwandaises, tout puis même la nationalité congolaise. Ce que vous commission autorité morale et opposition. Mais est-ce que vous politicien n'engagez ni bino vous allez bino vous vendez pays bolobi vous politicien vous allez défendre le Congo. Vous défendre le Congo mais vous côté Congo. Vous êtes en train de vendre le Congo. Et vous allez défendre le Congo. Et bolobi bino vous êtes politicien. Bande des aventuriers politiciens. Ngai to sambisa bino na ba acte na bino. Ba acte posé, tous na ba preuve. Tous na ba image. To ko juger bino selon ba image na bino na ba déclaration na bino. Vous êtes opportuniste. Yom ndeko na ngai basanga alias Mfumutoto. Yo lo baki okozwa minduki. Okota zamba so ko ministre. Mais yeb sa peuple pourquoi lo baki yango? La tiki on a noyé sa peuple pourquoi yo lo baki yo okota zamba pour mais aucune concertation. Mande ko botika ko distraire peuple. Et comment ça la passe? To ko kuta na to bomani pour mabele pour to sauver boba otikala. Pour ngana yo tozana tida tete to représenter rien à Congo. To sauver nation. Politiciens za na Congo te libération Congo ko uta na diaspora. Je dis je répète. Libération Congo et ko uta na résistance na bato balingi bakufa. Na bato bana posa bolingo ya bokilité. Na bato bana posa na no ambiance te. Na bato bana posa na no succès te. Na bato bana posa na no baye banate. Na bato ba oluka ba cité. Ba oluka ki leadership ete. Libération Congo ko uta na bato baloba ba ko wapo na ekolo basi ba kufa. Babanga ko kufa te. Parce que babanga ko politique basi ba kufa. Totika ba aventure ba ndeko nanga. Soko boko rejoindre le front commun ba résistante Italibino. To lança déjà appel, to sala ba déclaration. To boyi lobi boya lisusu ko tshakso ba bato na waru. O ba sali likambango kaka bango moko. Omoni ya babengi biso te biso to bundaki. Mitema mabe wana botika. Kindokyo boza nango milimo ya division boza nango ya tribalisme. De toute façon bakendeke bokila na bato nyonso te. Maintenant ça ko mettre bino garde. Botika biloko boza ko sala bo rejoindre front commun soko ya solo bolingi Congo. Yo lobi oza résistant. Mais oza libanda. Pone oya na front commun. Yo di oza ko linga ba gros poisson ya résistance. Baya na epai na yo. Mais ndeko na ngai. Oza ko loba penza solo lingi Congo. Baninga balobi toza ba résistant. Yo lobi oza résistant. Bon pourquoi oza libanda? Oza na ba soda, oza na mbongo. Peut-être oza ko sala ba jeune na yo pona bo solo la kana ba Rwandais ba tindela ko mo ba mbongo ombru ya kabiso. Parce que peuple bolanda nga malamu. Ngana o tata moko mama moko. Papa za l'hôpital, maman za l'hôpital bana koma. Yo yaka na kisi yo yaka na boyo tenga na osala na côté mususu. Mais maman za wana biso toza l'hôpital pour to soigner maman. Mais yo ko soigner maman ndenge nini? Yo lobi oza ko soigner osala na ndenge na ye. Mais yo ko sala na ndenge na yo oza ko soigner maman wana ndenge nini? Na musika makambo osala na butu biso to koyeba. Donc muso comploter ba pesa maman tonga mabe akufa. Non. Et tumba eza etumba ya milimo. Tokosi bato trop. Tokosi peuple mingi. Mais na tika ki peuple akomisa bino na suka. Bomoni buzo ba na bino. Bomoni ki trahison na bino. Bomoni ki traîtrisme na bino. Bomoni ba fruit ya musala bosali de 2011 tilelo. Alors soko pesi bino mayele te, tant mieux. Nous avons freiné résistance à ça. Résistance eza na base nango eza na noyau nango. Mutu moko aza na droit ya kotambola na kombo ya ba résistant patriote te. Parce que ba résistant patriote bazali na kati ya plateforme to bengi front commun des résistants patriotes. Tout combattant n'est pas patriote, tout combattant n'est pas résistant. Botika koko sa peuple. Peuple to komo fungole misoti. Akomo yeba mabe na binoti. Akomo yeba banani ba mabeti. Ba œuvre na bino bato ba olanda yango te. Lelo lo baki boye lo bo changer bo. Lelo lo baki boye ba déclaration tout ba bona. Mais vous avez même pas na soni. Le peuple na ko juger bino demain. Soda. Peuple. Maman bino bato bota ka biso. Bo sunga biso to bunda. Biso toza prête.
tokufa bino bozonga mboka na bana na bino na bakoko na bino botikala ba esclave na poto te lokola ba esclave mususu bazali me bana ba mabele ba pesa bango ya esclavagisme na France bato ya outre-mer bana ba mabele na ba Angleterre bato ya ba Jamaïque ya ba Isle ba île wana bazana ba mabele na bango mais ba ya biso ba kozanga ba mabele oyo ba pesa bango esclavagisme parce que ba kozala perdu bana na biso ba kozala sans terre, peuple sans histoire, sans référence parce que bino boteka ki pe mboka po somba Mercedes o trahir combat na biso po somba ndako o trahir combat po somba veste boyeba kiteke bato basala religion kitendi babanda masolo wana bazalaka bango nde babanda ki solo ya résistance to telema parce que to yebi nyonso sukaka vanité de vanité bolukaka boyeba tango avon kota na masuwa wana oyeba ki capitaine na masuwa wana kombo na ye nani asala nini auta wapi. Je me suis révolté parce que nauta na vie wana loto sala bakaba bakitendi ba mikiliste ba nini tout oyebi yo luka succès ngana succès na beta mo football ndenge Mandela betaka mbongo football pour la liberté et indépendance ya Afrique du Sud parce que Afrique ezari ya ba africain, Europe ya ba européen, États-Unis ya Amérique ya ba américain, Asie ya ba asiatique. Mais Mandela beta motete football aboya mbongo a préférer nani ndenge bakoko na biso roi Kasongolunda aboya kasaki ya mbongo azwi saki ya mabele na table ronde azongi na mabele ndenge Somandila bakolo Kongo aboya ba corruption aboya makambo na bino to bosali wana yefo libération alors bandeko to sunga bandeko baninga bunda bokomona ngali suna ba marche na bino te bokomona ngana ba théâtre comédie na bino te parce que biso to telemaka ndenge wana te bandeko à Londres bayebi idéologie biso to telemaka bayebi détermination na objectif na biso tozongeli bandeko na biso mapinga na lobby l'air est grave totika comédie totika koloba bino ba grand combattant lango akate olangwe masanga na baro lobi wa combattant makuku masaka makuku matatu mabanga misatu pa na biso spiritualité d'abord yoza na spiritualité to kolonga etumbo te après côté politique na science tant que bande ko nanga boza na spiritualité te botambola na masumu na lokuta na trahison na muyibi na kindumba na kindoki na tribalisme bokolonga etumbo yo niet soko chetembe na kotuna yo lisusu na kochela bino video na loba na bino bosolo vérité etumbo eza ya mulimo satana koti na Kongo ganzami peuple aza otage yoza koya na masumu oza koya na distraction biso tokima toza ko combattre ba anti-valeur yoza koya biso kindumba oza koya biso lokuta oza koya biso songi oya biso tribalisme oya biso escroquerie pillage non omona libération te alobi na yo biso toza bano totelemaka totika tuna mokili pona mabela bakoko influence telemisaka biso na tina ebino bandoki boyebi pourquoi bobundisa biso parce que boyebi yango bomona ka na butu et on a belelaka bino bandoki bokolonga biso te toza na mission na biso to accomplir libération ya peuple Congo et to instaurer état de droit, justice pour tous osala mabe combattant nous surtout bo osala toza na archive lobi basambisa yo lo bateke yo te mutu ana kananga non tokana yo te yo ko oza exemplaire te porter les makapona lobi obebisa image na biso babenga biso ba diasha ndenge babenga ka délégation ya musée non tokani mutu te yo mutu na mutu kwa sime ba responsabilité na ba acte na ya sali ba œuvre zali toko sambisa seno ba œuvre na ye soko bolingo se comporter na modèle ten exemplaire te avant yo changer Congo il faut yo moko changer en toi-même mais yo moko mi changer na noté neni yo que changer peuple aussi bi Bible binga na pasteur oza pe ko loba moza ko sala mabena komwa pasteur ya Nzambe bukani si Nzambe na omona bino te Nzambe aza omona bino Nzambe na ko pinir bino bisanga bakolo Congo LPK bakolo Congo lobby tokotuna na mabela bakoko tomi yebani na kati ndenge oza wana olanda nga témoin ngana eza Nzambe
oyebini no kanisa ya motema mabe place ozali pona nga motema li kundu nengo za komona nga boye eza ko tu mono ba michopo nenga na za songa nzila mutu na sala ki nzela po yoko makombata koma yoko yinanga pona yo avancer faut zo bénédiction pa nanga au moins ne botamboli sans bénédiction boza na malédiction et bien ko continuer ne wana tango boza ko reconnaître base na biso ya bato à Londres te esika idéal esika penda o babengaka mpoke ya résistance banda te tant que boza ko reconnaître yango te boko salaka eloko te il faut bozonga na base na ressource songa nzila bakunisi bino na pesi bino mukolo malamu elenga lelo malamu na mabota na bino me bolalaka bomelaka mai botia na mutu na bino ke solution ezali moko libération nzela ezali kaka moko ya résistance qui veut la paix prépare la guerre biso to surtout démarrer toza pays indépendance souverain na komona ekolo moko ekoya koloba na ngai te oh non pourquoi bokoti boy toza na droit na article 64 kotinda biso soulèvement toza na droit parce que mboka na biso eza occupé toza na droit parce que toza na ebele ba documentation oyo ba communauté internationale baza kosala biso injustice oyo baza koexterminer biso oyo bango moko badéclarer que génocide boye baza koloba te baza koétouffer nous avons tous les documents oyo lobi ata toke na justice internationale on va défendre notre patrie Congo et bandeko nanga 1 centimètre carré jamais ngai kala songanzila likulu salompinga na kotsedaka jamais 1 centimètre carré ya mabele ya Congo ya bakoko nanga batikala ko céder mabele te papa Kimbangu atikaka ko céder mabele te koko nanga liyanza songo batikala ko céder mabele te ekofa mpoko nzoli atikala ko céder mabele te pharaon ekofa atikala ko céder mabele te na ko céder mabele ya Congo te soko bokoboma mais nous allons continuer toujours et qu'on continue toujours nana tina okufa te vanité de vanité na yaka maboko pamba na kozonga maboko pamba mais na osala pour natike la peuple natike la bana bakoko génération Congo ezala mabele ya nzambe ezala terre de Dieu ezala protéger mais soko bino boko yana kindoki pona bo bare nzela ya moto ya nzambe boko zika na moto ya nzambe eloba eyemba frère Alain Moloto Espa yazali tokomi na tango ya kopapa tango ya kosasa tango ya kotumba ya kozikisa bino bosala ka distraction na 8000 km bosala kaka campagne na bino ko diviser ka biso ya kofinga ka biso ko sela biso ba caricature ya ko déstabiliser ya ko désorienter peuple on tata bobelela ka 8 millions de morts bande des aventuriers ils seraient jugés demain matondo ingeta bénédiction pa ibozali Mona Maëla yo kaka, répentez-vous, rejoignez la résistance, la front commun, il y a un résistant patriote. Na lobby bien, tout combattant n'est pas patriote, n'est pas résistant. Peuple Fungo la mission. Ingeta.